Matayo mokapo ya 19. Tango Yesu asilisi koloba makambo wana, atiki Galilea mpe akei na mokili ya Yudea na ngambo ya mai ya Yordani. Batu ebele balandi ye kuna, pe abikisi bato mingi ya maladi. Bafarize mosusu bayeye epai ya Yesu pona komeka ye, batuni ye. mibeko na biso. Epesaka moto nzela ya koboya mwasi na ye ata na tina nini? Yesu azongisi. Botangi mikanda ya Nzambe te? Ekomama boye. Na ebandeli Nzambe asalaki bato. Asalaki bango mobali na mwasi. Bongo alobi, yango wana, mobali akotika tata na ye na mama na ye, mpe akokende kosangana na mwasi na ye. Bongo bango mibale bakokoma se moto moko. Yango wana bazali lisusu bato mibale te, kasi bakomi se moto moko. Bongo, bato oyo Nzambe asangisi, moto akabola bango te. Bafarize batuni ye. Kasi pona nini Moïse atindaki ete mobali akoma mokanda ya koboma libala mpona koboya mwasi na ye? Yesu alobi na bango. Moïse apesaki bino nzela ya koboya basi mpona moto makasi na bino. Kasi na ebandeli ezalaki bongo te. Nalobi na bino, mutu nyonso oyo aboyi mwasi na ye, mpe abali mosusu, longola bobele soki mibeko ezali kopekisa ete abalana, azali kosala kindumba. Bayekoli na ye balobi. Soki makambo ya mwasi na mobali ezali boye, ebongi malamu moto abala te? Yesu azongiseli bango. Bato nyonso bakoki kondima mateya oyo te. Kaka ba oyo Nzambe apesi bango nguya ya kondima yango. Bato mosusu babalaka te, po mokongo na bango ekufa, banda babotama, to bato baboma mokongo na bango. Mpe bato mosusu babalaka te, mpona kosalela bokonzi ya likolo. Mutu akoki kondima mateya oyo, andima yango. Bato bamemaki bana mikepa ya Yesu po atiela bango maboko, pe abondela Nzambe pona bango. Kasi bayekoli bagangeli bango. Bongo Yesu alobi. Botika bana mike baya epai na ngai. Bopekisa bango te. Mpo bobele ba oyo bakokani na bango, bazali bato ya bokonzi ya likolo. Atieli bango maboko pe alongwe wana. Moto moko ayaki epai ya Yesu pe atuni ye. Motei, likambo nini ya malamu nasengeli kosala mpo nazwa bomoi ya seko? Yesu azongiseli ye. Mpona nini ozali kotuna ngai mpona likambo ya malamu? Kaka Nzambe ye moko nde azali malamu. Soki olingi kokota na mboka ya bomoi, tosa mibeko. Moto wana atuni. Mibeko nini? Yesu azongisi. Koboma moto te, kosala kindumba te, koyiba te, kokosa te, tosa tata na mama na yo, linga moninga na yo lokola yo moko. Elenge mobali wana azongisi. Natosaka mibeko yango nyonso, nasala lisusu nini? Yesu azongiseli ye. Soki olingi ozala motu ya kokoka, kende koteka biloko na yo nyonso. Mpe pesa mbongo na bato bakelela. Bongo okozwa bomengo na likolo, na nsima yaka kolanda ngai. Kasi tango elenge mobali ayoki maloba wana, akei na mawa. Po ye azalaki na mbongo mingi penza. Bongo Yesu alobi na bayekoli na ye. Nalobi na bino ya solo, ezali mpasi na moto ya mbongo mpo akota na mboka ya bokonzi ya likolo. Nalobi na bino lisusu, ezali mpasi na nyama monene oyo babengaka shamo po akota na lidusu ya ntonga. Kasi ezali lisusu mpasi mingi koleka na moto ya mbongo mpo akota na mboka ya bokonzi na Nzambe. Tango bayekoli bayoki makambo wana, bakamwe mingi penza mpe balobi. Bongo nani akoki kobika? Yesu atali bango nye pe alobi. Bato bakoki kosala makambo yango te, kasi Nzambe akoki kosala makambo nyonso. Bongo Pierre alobi na ye. Tala naino, biso totiki biloko nyonso mpe tolandi yo. Kasi eloko nini tokozwa? Yesu alobi na bango. Nalobi na bino ya solo, ntango Nzambe akosala likolo na se ya sika, mokolo wana mwana ya moto akofanda na kiti ya bokonzi na lokumu. Bino bato 12 oyo bolandi ngai, bokofanda mpe na bakiti 12
ya bokundi mpo na kokata makambo ya bikolo 12 ya Israele. Mutu nyonso oyo akotika ndako na ye, bandeko na ye, tata na mama na ye, bana na ye, to bilanga na ye mpo na ngai, akozwa biloko yango mbala nkama, mpe akozwa bomo ya seko. Kasi bato mingi lelo bazali liboso, bakokoma na suka, mpe bato mingi lelo bazali na suka, bakokoma bato ya liboso.